Mwa mosalamu komo lamu na bino baibozuli bakuli nzenga ya kulanda sango alokota ya lingala otofungoli yango na kwebisi na mnote bandeko ya mission d'observation électorale ba ya conférence épiscopale nationale du Congo pe église du Christ au Congo tope mowe senko na bokuse ba iba kibongo na kopesa rapport final ya mapono mima ya masalema ki na kate kolo Congo démocratique mokolo mwale lo lundi 17 juin 2024 nango bebate rapport final Ena et Tangamaki Bongo na secrétaire général ya Senko Abbé Donatien Cholet Bolay Boissango Obileko Bizalikoya Nasango mususu bande ko balandwe bate bande ko ye yamba Islam baiba ki bongo na kokundo lanteke ya Tabaski mokolomo ya dimanche 16 juin 2024 na ngambo ya Palais du Peuple na ngobe bate tata mokonze ko Félix Tshisekedi di Chilombo akoba ki bongo na ko yano lana molulu mona to landa Bolay Boissango na bilelibie Beaucoup de bande ko yamba Islam mokolo ya dimanche 16 juin 2024 na ngambo ya Palais du Peuple bozala ki na litomba pona bande ko baye ko kundola mokolo ya Ald El Kelbir e yebani mingi na kombo ya Tabaski e pai wapi tata mokonzo ekolo Félix Tshisekedi di Tshilombo pe bakambi basusu yekolo bakoba ki bongo na ko yanola na molulu mwango na ndela ya losambo e babongisaki Ele kwa zwa ki malo babo e bate. Tata mokonzo kolo Félix Tshisekedi di Tshilombo. Akoba ki bongo na kosenga na ba mambre ya komunote musulman ete. Batika likambo ya kobenda na tope konfli kati na bango. Wapye pa ya beta ki sete mingi penza na kosenga na bango. Kozala na bomoko. E pa esuwe bate tata mokonzo kolo Félix Tshisekedi di Tshilombo. Akoba ki na kotali sana bango ete. Amibongi sa mipo na koyamba pe kosola na bango po ete. Basengeli kobika na kati na boyoka ni pambate kozanga boyoka ni okati wa bango ezali kozongi sa makambo mabango sima na manso bo simbate Tabaski ezali bongo nteke e ba musulma bako sepelaka pona kokanisa botosi ya prophète Abraham kolansa manambela ya nzambe oyo asengaka na ye kolekisa tope ko sacrifier mwana moko oyo azalaka na ye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Mandiko balanzito kine nangambo ya lingomba mouvement de libération du Congo pona kobisa note lisanga lya sika lisili bongo kekele mana kombo ya interface de l'équateur eye kokambe mana mwana mboka Toussaint Lianyape ekoyeba bongo na kobima omiso ya bato banso omikolomizali koya na boyeto yoka lokole na bili ya Georges Libenge. Lingomba ya mouvement de libération du Congo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ezali lingomba eye esimba masanga ndenge na ndenge. Pe misusu, mizali kokoba na kokiela mandakisa. Interface de l'Équateur ezali kokambe mana mwana mboka Toussaint Lianya. Talati na mokolomo ya dimanche 16 juin 2024, ba membre ya komite ya lisangali ya Interface de l'Équateur, bazalaki na bokutani na siège interfédéral ya mouvement de libération du Congo, uta commune ya Kasavu. Epai wapi bana mboka baye bakobaki bongo na kosombiti nyama kanisi ya kolengele molulu ya kobimisa lisangali ya bango, omiso ya bato banso. Na boyeto kama na mboka mikroto bo solo azali bongo molobeli interface de l'Équateur ndenga beta ki lokole interface et Équateur parce que malgré tout ça qu'on vit versus qu'on en Équateur et tout ça na Kinshasa mais ali ba membre Équateur miso na biso tango nyoso eza kozala ba kuna na Équateur MNC ezali lokola ndako munene na kati ya ndako wana ezali na ba chambre ebele e chambre moko to benya ngwe Équateur biso tozali o tozali lokola liso ya province na biso ya Équateur we eza ici na ba province ya démembrement tozali na kati ya Kinshasa ndé tozali ko sala makambo pona tombo ya parti na biso ezali na province ya Équateur lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nasango mosusu bandeko balandwe bate molongo mobimba bakukundolaka mokolo ya zomi na motoba ya sanza motoba mokolo motali kolobela bana na kati ya mokili mwa Afrika tope journée mondiale de l'enfant africain talati na bapandisango ya lokole ya Congo bameki kolobela mokolo mango na lisungi ya Fabrice Ngudi te okalokole Malaki sipona mwana nyoso ya mokili mwa Afrika ngonga ekoki tope éducation pour tous les enfants en Afrique leur est venue De maman na likambo tope tem eye pona maki mobu moye pona kokundola mokolo ya kokanisa bana na kati ya mokili mwa Afrika tope journée mondiale de l'enfant africain oyo bakokundola kayango mokolo mwa zomi na motoba ya sanza motoba ya mobu na mobu bosengeli koyeba te
Eko kisi bongo mibu tuku misato na misato utabandeko ya Organisation de l'Unité Africaine. Babongisa mokolo ya kokundola mokolo ya kolobela. Bana na katia mokili mwa Afrika na litomba pona mobu moye. Ya kopesa mate ya tope. Kosa la sensibilisation ya promotion pe protection. Na wa etali makoki ya bana na katia environnement numérique. Bosengel kwe balisusu ete. Mokolo moye bako kundola kayango. Pona kokanisa, makambo ya mabema ya masale makatope masakre ya bana ningumba Soweto, mokolo ya le 16 juin 1976, na regime ya parte de kuna na ngambo ya Afrique du Sud. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bana sa mokolo mwa lelo na kwebisi na mnote, mwana mboka, mwana ngoto, akendeki bongo mokolo mwa lobi moleki ya dimanche 16 juan 2024 na ngambo ya orfelina eye akambaka pona kopesa lisungi na bana bitike baye akoboko la kakuna na ngambo ya komine yonsele. Toka lokole na bilili ya Iva Lechwange. Bana baye bozali komona bazali bongo bana bitike baye bazwami na kati ya orfelina mona la charité. Kasi bakobika kalokola bana bazali na baboti pambate. Mwana mboka mona ngoto o azali bongo mokambi ya orfelina ena. Andima komema mokumba ya bana baye na makambo maso na o etali kolia pe kolata. Pe lisusu li mkambo etali kolandela bokolongono bwanzoto bwabwango. Pona kotali sate. Mokolo mwalobi moleki ya dimanche 16 juan 2024, mwana mboka monangoto akendeki kotala bana ya orfelina eye azali kokamba uta komino yonsele. Lokola mama liboso ya bana boye bate, mokambi ya orfelina mona la charite, azomaki o esika e na maboko pambate wapye pai, akobaki na komemela bango biloko ndenge na ndenge, ya koli ya pe komela, pe biloko bisusu pona kosunga bango lolenge ya mesana, yoka lokole. Papa esengo na ngai lelo ezak na moni lisusu bana na ngai naza kosepela makasi po vi na ngai koma bango bayebi pe yango ata naza musika nazaka motema na ngai ezalaka vraiment moto po nazonga mbango komona bango po eza responsabilité moko monene kokamba orfelina modele oyo na bana ebele boye eza facilité mais Dieu voulant asali biso ngolu ke tozwi batu oyo bayaka kosunga en tout cas na lobi bongo na bakonzi ya mboka awa ezali orfelina ya mwana na bino ya bana na bino nazali bongo na bana pe ebele nayebi koloba ngo nalingana te me bana baleki ebele donc boya kosunga bango ba o baza bana na bino bakoko na bino en tout cas baza avenir na biso ya lobi. Donc, bon, pour son gabango, et pour ça, la bien. Si les lots, nazana, nous n'a aide à ma conza mbokate. Pas et sous-bé batte, mbella ya mon amboka, mon angoto, et pas ya batte, amite mamawa, et zali kokoba, na koyoka, na pambate, ndeko moko na kombo ya Vincent, akobaki na komeme la bango ordinateur, et apesaki, et pas ya elenge mwasi, oyo azali mwa mokolo, okati ya bana ba ebazwami na orphelina, mona la charité. Et pas et sous-bé batte, directeur général ya Onatra Martin Lukusa yepe na ngambo na ye ebe ki bongo na komemela bango ba banka mami bale tope 200 ban e ye kosunga bango nele kwa bozongi kelasi na manso bosimbate mikolo mileki orfelina mona la charité e ko baki lisusu na koyamba bana bitike ya mapasa misato ba ye bayambe maki na ndenge ya malamu epa ya mwana mboka monangoto oyo afandisa mayele pe makoki maye pona kosunga bana bitike lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu bande kobala ni bosengeli koyebate bana mboka baye bazali na mikakatano ya komono to pe baveugle na kati nguma moko ndi Kinshasa bazali penza na kobika ya malamu tena yango bakambi ba ekolo basengeli na ino kolandela likambo tali kobika na bango toka lokole na abililwiye. Ekolo Congo démocratique ezali mboka oyo etondang kita ya ndenge na ndenge kasi bana mboka baike bazali kobikaka na bobola ya kosakana te. Pona kotalisa te moto mosusu pona azwa makoki ya kobika esengeli na ye kobima na nzela tope kokoma bisenga senga. Ndakisa bato baye bazali na kokoso ya komono tope baveugle baye bazwami na kati nguma mokondi Kinshasa. Pona bango kobika basengeli kobima na nzela mingi penza na ngambo ya boulevard du 30 juin na bana tope bandeko ba bango pona kosenga misolo na bakumbi mituka.
wana bazala kanezalela ya kosenga misolo na motuka moko moko pona kozwa makoki ya kozwa mo eloko ya kolia tope koboko la mabota mabango nzoka nde misolo mieba na mboka baeba kosenga kana nzela ekosunga kabango na makambo ya malongate epa isusu boeba te bandeko baye bazali penza expose na ba risque ya ndenge na ndenge lokola ba accident ya mituka epa isusu bato mabeko boto la bango mwa misolo mie bazali kozwa kana pasi na maso to bwaki mbela epa ya bakambi ba ekolo mingi penza na gouvernement ya mwana mboka Judith Suminwa oyo esili ko banda mosala ete na kati ya programme batalisaki liboso ya bantoma baye ba pe na ino kolandela kobika ya ba personne vivant avec handicap baye ba kotele makana nzela pona kosenga misolo mbate likambo ya komona bandeko baye na nzela tango nyonso liboso ya mituka kosengaka ezali penza kosala soni pe kosilisa lokumu ya mboka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko balandi boye bate likambo etali insécurité na kati ngumba moroni Kinshasa ezali penza kozangisa kimia na bala mboka ndakisa libota lioko ekutana kibongo na likama epai ya bato mabe bayeba kotela kibango na ndako na ngambo ya quartier mombele uta commune ya limete Florimbenga pesi biso bola ebwa sangoto kalokole likambo etali kozanga kobatela mamala motope insécurité ne ko Congo démocratique mingi penza na ngumba mokonzi ya Kinshasa to yebite soki tokosuka na yango mpenza boni. Tozwami awa na quartier Mombele na commune ya Limete. Bandeko baye bozali komono bazali mpenza kotungisa mazambi. Bato bakotela ki bango na ndako. Babuki portail ya lopango. Bakoti na kati ya ndako. Babuki, bapanzi, pe bakamati biloko ya motuya. Oye ezalaki na kati ya ndako. Likambo ya mpasi mpenza ezalite. Lokola moto bayaki koluka ye bazwaki ete mwana ya moke ya bebe mpenza oyo bakutaki na kati ya ndako babambaki libanga na panze mpasi pe mawa Talantina tata ya mwana azali kobeta lokole na lolenge loye isalanga pasi makasi mwana ya age ya mbulu pam inani swa biza makamu na bango ya baligre ya banyeni e concerné na mobiso ti. Tous en restant dans le la tête, dans la force du progrès. Mais tu as habité sur les mousselins, tu es dans le trouble, tu es dans le trouble, tu es dans le trouble, tu es Maman Mokolo Lopango, a sengi de sungi, ya bakambi ba ekolo. Aze elanga soliso, konga nazana motakoza, nazana mama veve. Nazwa kambongo te, bana nde batubade sa kangai. Nane loka kusala te. Yenda aze elanga soliso. Okuna na kokoma te. Tokoliki ya teba polusi ya Congo Democratique bako kokisa maloba na bango ya kosilisa likambo etali kozanga kobatela mamala motope insécurité na ngumba mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana pona kosukisa sa mokolo mwalelo bosengi koyeba te mokolo maposo moleki bapulusu ye nguma mokonzi Kinshasa bayebaki wana na kotia maboko na bakuluna bayeba ezali kozangisa kimia na bana mboka Florimbenga akobi na kopesa biso bolai bwa sango toyoka lokole
Général Kabeya Tchani Manya, Mokambia Légion Nationale d'Intervention, Léni Nabokuse, Bazali Kokoba, Mosala Bazoki, Opération Panthère, Yako Sukisa, Batu Babami Pesa, Mosala Yako Nyo Kolobana Mboka, Mingi Pentel, Ngumba Mokontia, Kinshasa. Bosengere koye bate batambula kina ba komini nzike ya ngumba mokonje Kinshasa epai wapi batiaki maboko na bakuluna ba meli bangi pe bato ba kostra kamisra mabe ya koyokisa bana mboka mpasi na boye mwana mboka me atalisa kite kati na bango ba bakokoya kati na mbeba basengere bongo kozwa etumbu eye bongi na bango Nzoka ndeba susu baye, mbeba ya kuzwa makati na bangote, bakulika kuzonga na kinya penza na ndaku na bango. Kasibo simba ete, na tango makambe bandaki kusalema, boko ba na mboka baye bakoyaka na motambu ya badongolo miso mei, baleka kina kutali sali bosia bakambia bapulusi, batu baye basalaka bango mabe. Na buye, toyo kamoko ya ba na mboka hoya koyaka na motambu ya badongolo miso ndenge ya beta kilo kole. Général Kabeya Tchani Manya zui opération Panthère et Zalina Tina ya kuzongi sa kimia penza le temps de Mobimba Yangumba Mokonje Kinshasa Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Bandiko balandi sango e ende sukisi mai tulengla kipwebno mokolo mwalelo Boto namno banso bolanda ki sango eye nalisungi ya Georges Libenge Fabrice Ngoudipe Bruno Ndinga ndetotomena bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.